mboka tatu wana peto kyo sunga pe pa ba salaire pe a batuko esuta maka ba misala pe mike mike ko sunga kaka na contribution ya mboka ba misusu pe bafuta kango te po kotara pe ba biloko mpe bateka bafonta azoteka mapa wana azozwa mapa ya 1000 franc aofuta otaxe ya combien papa yango wana me mpona taxe en tout cas efutama neti mpona fraude fiscale wana so tolandi bien bakompani mingi ya minene tofuta taxe na mboka o te po soki efutaka mekongo eza boyete me bakonzi kuna likolo balandaka neti bapetit boutike bamama ya mesa oyo bango nde po bafuta taxe po oyo ya bakompani ya minene wana bataxe na yango ekendaka wapi bafutelaka yango wapi neti lelo toomona mpona ba tva wana biso bapetit nini bapetit commerçant bacommerce nde ezofuta yango bo bato wana minene eske bazofuta mpona botongami ya mboka ezofutama te me lelo biso batoteka babilo ya mikenike okende boye na parti bazoterminer tva tva ya moke mpe te bamonta ya ebele mbongo wana nyonso ezokende wapi nyonso wana eza mpona bataxe ya pe posofuta babiloko wana nyonso to grand compagnie wana nyonso me kokomisa mboka te eza mpona bataxe wana te